Et merci bandeko balingami tobanda bongo deuxième partie ya film na biso la suite des événements. To se rappeler na lisolo touti kolanda. Amusu. Et voilà tomoni mboka moko baza kolela baza frappe Amusu soki aleki na sima bibembe. Voilà ye nde alekaka mpo na kotika liwa. Et na mboka yango nzoka baza mpe na oyo akobatelaka bango. Et voilà Amusu deuxième partie. Epai tosukaki nsima bampaka baye baye kotala moto aza kolela na nzela, moto oyo toyebaki kaka mokolo autaki bilanga atambolaka susu te, kaka banda wana lala makolo ekufi. Hey, bapaka nazo kotambola te na banda wapi yo moto asunga ngai ko bosunga ngai pardon eh, bosunga ngai natelema eh, mysterieusement moto aya abimaki na makolo mibale akomi na nzela bandeko akomi konguluma tala presence ya oyo nde azalaka mobateli na kati ya mboka oyo ayaka na forme ya kombekombe e batala boye omari bango nyonso respect bana mboka ya ameze nayambaki message na bino botindaki na nzela ya mama na ngai mpe yango wana nayeli bino awa yo kende na ndako mpe bokende kosepela nabotama mpo na defendre mpo na bikisa bana mboka bana mboka ya biso na maboko banguna na bango E alobi moke d'autant mobikisi ayaka bandimelaka ye deja bien ke aza mwana moke kasi soki abimi alobi bato bandimaka na bampaka batosaka bango nyonso balingi bayeba alingi asala nini ake kosimba lokolo asimbi lokolo silencieusement nguya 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 na monoko basentir kaka présence moko mystique afuli bazotala mpo na makambo nde bayebaka soki nzambe na bango ye moto atinda mwana mwasi oyo mpo soki akwei akufi akoki te eh, baoya budeya batali bakamwe phénomène moto atelemi ndeti kaka ndoto bakanisaki andosala baje nzoka nde ayaki mpo abikisa makolo etelemi moto mpe mbala moko asepeli ah, mwana mobali keba na nzela bilanga keba na nzela bilanga awa osepeli boye kende na makolo na yo change cope mpo soki cope bilanga kaka jour mosusu okonguluma lisusu na lisolo ya mboka na biso ameze lokola bato babanda kolela sikoyo babanda kosepela mpo bamoni ba evre ebandi ezalaki na elenge mwasi omari na banguya na ye nzokande amemi bamiracle na lisolo na biso tozalaki na ebale Kuna toyebi bana mboka babandaka nanu kotoka mai ndenge kaka ezalaka mikolo nyonso. Mwana mwasi moko akotoka mai. Ah, bandeko ba phenomène ekomi osalama pamba pamba. Makama ekomi partout na mboka oyo. Amusu abimaka mpe kaka boye na pwasa. Azalaki kotoka mai. Mais tomoni ka moto yango akomi ekenge boye. Eh mwana mwasi obosani ebale. Ka yango ka otokelaka mai ti. Akomotala gauche droite. Akomi ekenge. Suspense. Mpo nalobaki malamu mboka oyo esika ememaka mbeba tozalaka te kasi ba innocent tala ndenge bakufa pamba kaka boye innocent mowei amosu azokipe te Ah, likambo te atoka mai zala lese Oh, bandeko nga mpe nakomobanga c'est comme si makambo yango ezobima suspect e tozowumela mpo na nini oh, me kotoka mai ezalaka likambo ya kokamwa te qu'est-ce qui se passe tolanda bamouvement ah atoki amati na ngambo abandi kobongisa mpo amatisa na moto Omari ye mpe banguya eleki azalaki na ndako mpo kitalatala wana keba satellite emonaka mosika kitalatala emonaka badanger nzoka likama nzoka bana mibali oyo mal intentionne nzoka na ntango tobanda kowumela tozela mwana mwasi atoka mai Bango bazalaki na zamba, bazalaki kokengdila partir ya mosika. Mbala moko babandi kolanda mouvement. Bango wana na sima. Keba, soki ezalaki na ville nde bakangi bino viol. Mpo na ville babikisaka te, mais na mboka, ah, mobeko yango ezalaka nango te. Mais nani atindi bango? Oh, ou bien ezalaka ba jeu na bango to ndenge nini? Yango ndeko mobali yo moto ozolanda makambo oyo keba na violence faite à la femme. Ekoma ba jeu te na mobeko ya l'etat. Po mwasi soki alobi kaka ke non moto tel asali nga mabe po komba viol yango mpe tokomo comprendre yango mabe. Ayebi eloko te comme de rien n'était, à l'aise, ayebi nzela zamba, ayebi nzela ebale. Lelo te abandi kotoka mai banda bomwana. Eloko ya sika awa eza te. Meme nzela yango ya ebale mokolo wana ekotaki banguna. Moto azo sentir que ça ne va pas quelque part aza mosika. Oh Marie. Tala plein de nguya. Ah, alamuki abandi kotala. Abwaki miso amoni likama, danger eza na nsima ya mwana mwasi oyo. Suspense. Eh, aza mobikisi ko. Nzoka nde menace ebandi na nzela zamba. Azotala. Na nzela wana pe il y avait un jeune homme. Un chasseur. Atala boye nzungu epasuki. Nzoka na kati ya zamba bandeko mal intentionne keba na violence faite à la femme. Les chasseurs patali eh sikoyo ye moto akobikisa ti mosusu aza te. Coup de feu eh, mwana na mwana bendana mpo oyo moto asimi manduki mbula na ye kotuna te. Intervention asali intervention ah, omoni sikoyo lisolo mpe ebandi. Sikoyo totuna, mwana mwasi oyo est-ce que abosani ke ba garçon wana bazalaka na nzela wana? Ou bien ezali kaka motambo ayebaka na ye te ke no banguna pe bazalaka? Mwana mobali oyo pe alokoti ye. Eh, bandeko finalement lisolo yango bato ebele boye. Am, amemi ye na lipeka. Nalobaki keba violence faite à la femme. Na mobeko bazokanga mabe. Omari ayebi moto asali intervention, sûrement ye moto atindiki ye. Mai tala ndenge se sopanaki kala na violence. Ah, sikoyo nde ayoki kimia. C'est comme si intervention bandaki koluka se salemi. Landa lisolo. Mwana mwasi oyo toyebi kala te, balokoti ye na nzela babikisi ye na mwana mobali mpe toyebi kala te. Eh, ye nani ye mpe nani? Eh, bandeko reste à découvrir. Nani wana? Papa ye akomi pa ya mwana mwasi afandaka. Eh. Mais oyo nini? Yo moto oyo. Mo ule mwana ngai. Eh? Yo makambo na yeli yo. Ikem. Loba. Ikem. Yo seli na mwana ngai. Ngai te. Ngai naseli mabe te papa. Ikem. Osali na mwana ngai. Keba. Mama ku. Tela. Papa. Ngai kutu kutu na na seli intervention. Bazalaki misato. Ba garçon bakoti na kati ya zamba. Basali nini? Nde nazalaki kuna à temps, nakomi na arrete bango. Intervention. Eh Nzambe nalobi ba Nzambe ya mabele na biso bako frapper bana mibali oyo. Na bisika moko bako regretter. Lokola balingi babebisela nga mwana nga moko ya mwasi. Bao sentir ngai. Ikem, esengeli tokende kuna. Tika nayeba bato wana batomboki wana babolole mibali wana basali boye mpo na nini? Zela ngai. Limbisa ngai eh? Tala, pesa banzambe ya mabele merci ke bato wana basali yo mabe te. Me bakokende pamba te, bakozwa etumbu na bango eh? Eh? Koyoka pasi te, koyoka motema pasi te, tikolela eh? Tolanda. Mwana mwasi moko abimaki akendaki na ebale. Nzoka na nzela kotoka mai, badongola meso balandaki ye. Me papa ozokende mbangu boye ti wapi? Moninga, hey! Tala, ngambo eza na mboka oyo. Nini susu? Est-ce que oyebi oba mwana ya papa Olaku ye mwana mobali wana akomi taba mobali ake kolanda mwana na ngai mwasi na nzela ya ya ebale akende kosambusela ngai nzoto ya mwana na ngai mwasi boni boye na raison nini Soki Ikem ayaki kosunga ye te, toyebi te na minute oyo nde toza wapi. Ekomi boye sikoyo, kaka ngai nde naboti mwana mwasi kitoko na mboka oyo. Sikoyo ebongo boye okimi mbangu wapi na machette? Nakei na, na ndako ya papa wana, namona mwana mobali wana akopesa nga ba reponse na ba question na kopose ye. Pe soki alobi malamu te, ako sentir ngai. Eh, tala, zela, eh, zela. Na, naza d'accord na mambo kende kuna. Kasi malembe. Malembe ya nini? Oyo ya sali mwana ngai saki malembe. Na tour na ngai koyo malembe. Ako sentir de quelle chauffe je me bois. Ah oui. Bango wana bazwi nzela bakei. Balobi à la guerre comme à la guerre. Œil pour œil, dent pour dent. Ah, mais papa bango pe soki baza na bana basi kasi yo poke obandeli kaka kuna te. Ozongisi kaka revanche te. Tolobi bongo te bandeko. Mais aza na ba manière na ye alingi alakisa kanda. Ye abima aza wapi? Ndoki oyo. Zoba oyo. Bima eh likambo nini? Oh oh oh. Likambo nini? Oh likambo nini? Oba ah, boluka mwana nga seni. Eh mbala moko boye na ba violence boye. Na ngulu na mvulu ba boye. Likambo nini? Soki okoti na ndako oyo okomona oyo ekoyela yo okoregrete. Nini yango boye ko? Longwa. Mama patie monoko, c'est comme si mwana aza na raison. Nzoka so babetele lisolo oregrete. Wapi mwana no zoba wana mobali? Mwana no akomi taba mobali wapi ye? Eh mwana yo, mwana nga akomi komo benga bakombo. Osala nini? Yebisa mwana mobali akeba. Nalingi nayeba asali nini? Ye nde moto aye koviole mwana ngai, akangi mwana ngai na nzela saba, asambwisa ye mwana ngai kaka moko, naboti mwana kitoko, ekomeli bino zuwa. Tala, soki kaka mwana mobali oyo intervenaki te, oyo alingaki ayela mwana ngai nayebi te. E mwana ngai mpe aza zoba te, mwana yo na ndenge atambolaka na buzoba na ye. Tala miyoka na yo moko. Mwana nga aya kovele mwana yo wana buzoba. Mwana nga mobali kutu aboma ata ndeke te. Akende osala mamba buzoba ndenge wana. Ah, oza na courage ya kotelema liboso na nga koloba makambo nyonso. Ozokotela mwana yo na makambo oyo. Nini lisusu naloba? Parce que oyebi te ko se respecter yo moko. Ndenge ezalaka te le mère te le fils, namoni yango. Okay. Likambo te, okomona sikoyo. Okosala nini? Natinda sikoyo na mokili mosusu. Ah, azwaka arme calibre 12. Calibre 12 ya ba chasseur. Yaka onalakisa yo. Oh, ozwa kaka moko. Papa, papa Malembe, papa Malembe. Oh, papa Malembe sakei. Eh, papa oyo très fâché. Eh, bandeko ha alobi ye kutu aza yuma na bino te. Et voilà. Voilà bake kuna na menace. Ba grimace bango kaka. Balobi bobandela susu. Bobandela kaka mbala oyo. Bokoyoka sango. Hey! Papa, eh? Zala na kimia. Kitisa motema. Omoni eh, makambo nyonso ezokende ndenge banzambe ma mbele balingaka. Kasi moto asalaki mabe alongi te. Mpe nandimi ke ekobandelama lisusu te. Ikem, soki yo olekaki wana te, balingi ba viole mwana ngai. Oyebi mwana ngai nalingaka mingi. Yango wana nalobi ya tika topesa merci na banzambe ya mabele ba rendre possibilité nazala wana na ntango malamu. Eh, namoni oza na raison, nasepeli mpe naza reconnaissant mpo banzambe ya mabele balekisaki yo na nzela wana. Me namoni banzambe ya mabele bakontinue mpe kobatela yo na mikolo na yo. Bon, lokola emonani ke mwana mwasi asabiki aza malamu, ngai esili nake na ngai. Eh, ok malamu. Merci papa. Thank you very much. Merci mingi penza. Ok, merci nyonso. Topesa na bazambe. Nga pe napesi yo kaka merci. Ulemwam. Kende kotika ye. Papa? Papa, eh, nalobi eh, kende tika ye kaka liboso. Sima ozongi mbangu ti. Papa, aza na pe aza na eloko pa kitoko alobela yo. Okay. Ok. Ah, mwana mwasi alobi bo, tika na tosa. Po ba père bayebi ke eza ba code. Po ayebi ke non, sika mwana mwasi abiki parfois eza passe en or. Papa tikali. Lisolo pe ebandi. Toyebi ye, toyebi pe na ye. Voilà mboka na biso oyo ameze balamukaka na makambo. I'll be going back Eh, from here. namoni nga na suki na nga awa My father nazongi. only said I should Papa see you off. alobaki nakeka kotika Not yo. that I should follow Alobaki you teke to no nalanda ntina ndako na yo. Yeah. Eh, eh. I know Ok. you've tried. Nayebi omeki ti olandi okomi. I wish I can live in your house. Bon, nazo So I souhaiter can be seeing your pretty face navanda na ndako na from yo. dusk to dawn. Ndako na bino namonaka yo mikolo nyonso elongi no kitoko moyen te nazomona I mposa don't kotika yango te. understand you. Nazo comprendre yo Oh, susu te don't o. worry. Nayebi Very kasi soon kobanga te. you will understand. Kala te yo I give kososola. all thanks to the gods of Oyebi my eh, land napesi for giving merci me na the banzambe ya privilege mabele of saving your mpo life. bapesi nga privilège na ya I'm so kobikisa happy. bomoi na yo. Nasepeli. Merci. Eh, Amusu Why Mbano are you people aye disturbing my peace? bino bose ozotungisa kimia na nga mpo na nini? You are Yo uti happy. wapi? Yo oza na Don't you esengo. know I am always disturbed Yo oyebi whenever te a ke nga soul in this naboyaka bato kingdom is bazala na happy? esengo. Nalingi te mboka oyo bazala na kimia. Leave us alone. Yo longwa awa tika Never. biso. Jamais. Act for trouble. Bino boluki nde bangambo. Trouble, you shall Boluki get. bangambo mpe bokozwa yango. Coup de feu bidenda. Mwana mwasi kima. Kima ye mpe mbangu mwana na mwana bendana. Amusu azwi lisasi eh, azwi te bidenda. Fara fara abatela ye lisusu. Mbalo akobatela ye na elima. You think you are smart? Okanisi oza mayele? Nga mpe nazobanga yo ata moke te. Yo mitala nanu. Oza zoba. Yo zoba. Ke tika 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 kobangisa nga, tika kobe kofinga ngai. Osanga eloko te. Koma osi ozolobela ngai na ba manière oyo. Yo mpe koma ozokanisa ke ngai nakobanga yo. Moko nguya nguya keba ba nguya ekeseni. Ah, chasseur, oyo eza makambo ya bato ya miso mine. Amusu asalama mpo na kodetruire. Zoka na ntango wana mpe moto akobatela azotala. O, o Marie amoni ndenge bazomenase moto. Amusu aye komenase. E akamoli, akamoli makila. Akamoli makila. Oh le pauvre chasseur. Mbalo akwei na mabele. Non. Ye pe reaction. Esengeli toyeba nani ay, oh, nani akolonga makambo oyo. Moto azoboma to moto azobatela. Amusu aye ko frapper. Amusu alobi ke kimia ekozala jamais na mboka oyo pe kimia ekozalaka te. Disparu. Ye soki asali kaka boye na nsima bokoyoka sango. Intervention nzoka ekoya na retard. Mpo na mboka oyo baza na mwana mwasi oyo batielaka motema. Tala tala, ye mpe azongi mbangu papa e. Papa e. Papa, papa, papa likambo nini, likambo nini, likambo nini? Oh, nini yango boye ko? Papa, papa. Nini yango ye nani, ye nani, ye nani? Papa, eh, ye, ye. Alinga, alinga boma ye. Ye alinga boma nani? Nani aboma nani? Papa, Amusu. Eh? Amusu alinga boma aboma nani aboma ikem nazo comprendre yo te ata moke nazo comprendre te papa ye tala yaka tokende otala tokende obikisa ye te eloko mabe yela ye te ozoloba susu nini wana nani abikisa nani tobikisa amusu to nani amusu alinga boma ikem mpe nalingi te akufa na miniti oyo tokende obikisa ye papa pango pango papa papa toke toke amusu alinga boma ikem amusu alinga boma igem ça va eh, ok ah, likambo te tika nakende nazwa nanu machette comme ça nakata ye mipiku na baparti akoyeba ngai akosentir eh, bandeko likama ekomi ya ndako nyonso ha ezokipe te amusu molimo papa okezwa likwangola likwangola ekokata molimo papa e papa esala noki te papa o o e papa alobi ye pa bunda na koisambo asimbaka likwangola alobi e oyo eza dangereux oyo eza risque eh, nayebi te soki nakolonga nakende kuna abandi kobeta bakalikile baduti ya boye keba eza defete mobimba eza defete kokeba papa ye wana asali nini Papa, papa, yaka te, tokei te papa. Ah, ma mwana na nga malembe te. Malembe, ma, papa, papa likambo te toke kaka. Hey! Papa, kolanda na yo tomona yo mpo otikali e. Eh, mwana ya kotikala mwana tike. Papa pa akei, tolanda. Bakoma boye, nkem na mabele. Eh, bayaki retard, trop tard. Ikem, Ikem. Eh, akomotiala nzinga nzinga. Eh, po papa ayebi akobima na gauche to na droite. Azoyeba te. Bien armé na likwangola. Oh, banzambe ya mabele na biso, mpo na nini banzambe ya mabele bopermettre makambo oyo? Lo, nzoka nde oyo abatelaka azalaka mosika te. Ye wana tomona mpe Omari aye kokoma. I am Omari. Kombo na ngai Omari. The daughter of Adam. Nazali mwana mwasi ya Adame. The offspring Mpe of bakoko Ugo, na the goddess ngai of Amazing. bango nde moto bazali bazambe ya Ameze. I was born to Ngai defend. nabotama mpo na defendre bato. My mission is to Mpe mission na protect. ngai eza My kodefendre. destiny Destine is na to ngai save people eza from their kobikisa bo, enemies. bomoi ya bato na banguna na bango. Eh, kaka ndenge alobi ko. Moyaki retard eh mama, moto osalali na mabele. Sikoyo bango mpe bazotala mpo na minutes oyo moto nyonso akoloba kaka eloko bakondima. Ulema na papa na ye bamoni ka banguya, mwana moke afongoli monoko, nguya bandeko ebimi, nguya eza kosala. Oh, mbala moko nie eh, ye mpe akiti donc seke nguya moko ebimisi ekitisaka na energie eh. Ikem akosoli eh, moto alamuki Ikem eh, nini esalemi oseki okokufa eh, sikoyo obiki yo osekwi tokei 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 telema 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 et voilà passage ya Omari nsima na ye moto asekwi e do moto moko abombaka moko asekwisaka malamu eh? Ye nde nani siko nakomona moto yango wapi? Esi nalobelaki yo nyonso nayebi na likolo na ye, me naza kaka anuye. Nalingi namona ye, nalingi nabunda na ye, nalingi namona ye mbunzu na mbunzu. Tala madeyes, yebisa nga namona ye wapi? Kaka nde nalobaki, biso toyebi ye te, mpe bango bayebi biso kaka moke. Destine mutu ekosangisa bino un jour bokutana. Naoyeba ndenge nini ke soki namoni ye? Okoyeba eloko te. Sikoyo ntina nango nini kasi? Destiny. Eza kaka destine. Destiny. Destine. Everything about you. Mpe nyonso oyo etali yo eza mystère. But the more you worry about Kasi them, plus oza na souci ya likambo na bango, the more confused you get. plus ozomema confusion kati na yo. But you must be Kasi courageous esengeli oza na courage so that when you eventually bongo find him, okoka you komona will be ye able to destroy him mpe once and for all. okoka kodétruire ye une fois pour toutes. Remember to keep your Kanisa secrets. obomba secret oyo parce que I eza will secret. search for him, Ngai nakoluka ye, challenge him, nakotelemela ye and mpe destroy him. nakodétruire ye, naboma I ye. like your courage. Nasepeli na courage na yo. The destiny Destine will play its due course. ekosala mosala na yango soki ntango ekoki. For how long do I have waited? Ntango boni nakozela kino ngai nde tokomonana? My worst enemy. Hein? Ennemi na nga, pire ennemi. You will not even know Jamais him okoyeba ye kutu ata omoni ye Why? lelo. Mpo na nini? because we are of C'est parce different que spirits, biso nyonso toza na banguya different moko te, powers. toza na ba The two esprit spirits différent, rise against each other. mpe esprit moko te The end akomona will be moninga. cruel, Suka nango nde kozala but the cruel. just will be vindicated. Kasi yeba oyo akozala You are juste making nde me akobika. even more confused. Me kutu opesi nga su That confusion. is why Yango wana you nalobi must eh, rest and tika worry not kozalaka about tomorrow. na mitungisi When na it is likambo time, yango. Soki everything ntango will be done ekoki, according to the will nyonso of wana our greatest ekosalama chief. na volonté ya chi. You don't need to bother yourself. Kozala su na mawa te. Eh, me makambo yango mpe ezobangisa nga. Donc abunda na monguna oyo bango bayebi komona te. Landa. Eh, awa biki na liwa azongeli mwana mwasi na lokoso ya bolingo. Mpo na minute oyo balingi bakunda ye azanga yango. Lokola abe akozanga yango te, arécupere bayini te. Tala sikoyo Nkem. Mwana mobali oyo na mwana mwasi ekomi masolo. Lokola pe papa na bango ye moko témoin. Allez, tous les coups sont permis po akutu moto apekisa bango aza te. Moto akoboya aza te. Na ye, na ye mbala moko bolingo ekomi ya polele. Po soki mwana mobali oyo abikisaki mwana mwasi, ah, mwana mwasi pa yebela ti azala pe reconnaissante. Keba po likolo ya mwana mwasi oyo pe Nkem akufaki na nzela kutu basekusi ye. Ah, donc ye aza na niongo, ye pe aza na niongo. Bafutana kaka ba niongo yango na bolingo quoi. Donc c'est quoi? Yo motema pesa nga pe napesa motema. Tofutana kaka ba niongo. Et voilà lelo babandi masolo ya bolingo. Eh, bandeko bien na mboka moins cher. So ezalaki na ville, eh, nde baluki oh non toke pique-nique. Oh non, sombela nanu iPad. Bien, moins cher na sa nzete kaka. Mwa masanga mbila soki emonani bameli esili. Eh. Awa bozoyemba bozobina amoso abima te po amoso aya akobomela bato makambo. Na mboka oyo ameze amusu soki amoni bato bazosepela ya yaka po abebisa abolela. Bowumela te pardon, so bowumeli na esengo ezalaka likama. Bandeko totika kobanga ko na esengo komi ya kobangela. Ndenge nini bato babanga po bana esengo? Jamais, loin de là. You and I will live. You and I will live, oh. You and I will live. 'Cause you and I will live forever. You and I, you and I, you and I forever. You and I, you and I, you and I forever. Ule mma m o, metụ unu m obi gị, bịazienụ ka anyị bili, afụlụ m gị n'anya. Nwa ọma m o, metụ unu m obi gị, bịazienụ ka anyị Ah, bili. bandeko cadence ekendaka na loyemba monoko. Po kuna ba MP3 bayebi yango te. MP3 lokola eza te. Babeta kaka loyembo a cappella. Mabina ezolanda makala na nzoto. Ah, bandeko oyo esengo moko naturel. Kasi babolingo ya bien yango ezanga nango kaka, ezanga dépense. Ah, bandeko. Cause you and I will live, you and I will live, oh, you and I will live, you and I will live forever. Ulemma bịa metụ m obi o ka anyị bili. Ulemma bịa metụ m obi o ka anyị bikọ. Ulemma bịa metụ m obi o ka Nalobaki amusu alingaka boye te. Bozosepela. Ha. Amusu abimaka na pwasa, akata bato esengo. Susi na ye, mission na ye, bato balelaka. Keba amusu koya te. Po soko yo amusu olingaka bato te, tika bato balingana. You and I forever. You and I, you and I, you and I forever. You and I, you and I, you and I forever. You and I, you and I, you and I forever. Après cela tolanda na butu makasi, tomoni kaka bataba, bamanioko, bampaka. Baya koluka su banzambe. Baye na temple toloba ndenge wana, esika Omari azalaka. Ba reconnaître nguya na ye. Elders of Amezi. Bampaka ya mboka Amezi. Boyei malamu. Your gifts are accepted. Ba kado na bino na ndimi And I yango. pledge that from this Pe, day, na ndimi your ete banda enemies lelo, shall never gloat banguna over na you. bino bakoya kolonga bino te. Surely they will gather against you. Sûrement bakoki kosangana And contre surely they bino. will be scattered. Pe ndenge moko pe bakopanzana For your sake, liboso na bino. Pona peace be upon the land. faveur na bino, kimia elanda bino esika bokokende. Aloba mingi te. Domona mokeme banguye ebele na bampaka bazogumbama. Ale bapesi bango bonus. Mwinde peli. Banzambe, makabo ekei, yango te kobika te. Wana kuta ta boke bose, bokita bomata makabo fo etikala. Voilà. Omari, ye nde azo akomi espoir ya mboka. Mais eloko ya pasi nde yango oyo. Parce que moko ayaki na mokili oyo kaka mpona koboma. Amusu azokokisa mission na ye. Mais abosana pe te ke nzela na ye un jour ekokutana na moto abikisaka bomo ya bato. Ye wana na zamba, toyebi kaka ye Tarzan, Mowgli. Langage ya zamba, elateli ya zamba, esprit ya zamba. Abotama na zamba pe abimaka te. Tala opération azosala. Azosala chasse. Ah, donc ayoka pe nzala ko. Oh. Donc azalaka na estomac, donc un jour ou l'autre bakozwala bango mpe batre, ba, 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 basali ye mosala lokola moto. Oh, nini kaka, nini kaka? Nzoka nde soso, akata soso mobesu. Esprit ya zamba. Boye nde. Donc abendi soso makila na ndenge moko ya système. Nyonso wana elingi koloba eleli na ye ezalaka lokola ya biso to monoko monene ofongoli ozodunda. Ya liaka na bluetooth, ameli makila na bluetooth. Eh, voilà nguya na nguya. Hein, kwele. Donc monoko wana esalamaka mpo alakela bato mabe. Ah. E na zamba nini so ezozela biso liboso? Ah, ulema toujours. Nzela pa nzela ebale pa yoka te. Eh, mwana mobali oyo nde nani? Keba mikolo to toza na bino mayele. Mwana mobali afukami. Pardon, nasengi olimbisa ngai. Pardon, omoni ezalaki kozanga kaka contrôle. Makambo esalamaki, pardon, eza buzoba na ngai, nandimi, limbisa. Eh, donc ye moko amiteki, aye mpe kosenga pardon mpo ba comprendre ye, balimbisa ye. Ah, mwana mobali olingi osambwisela biso sera quartier. Pardon, nayebi ke nasalaki yo mabe, limbisa ngai. Ntango asengi bolimbisi, eh, yoka nalimbisi yo, c'est pas grave. Ça va telema. It's okay. Bon, likambo te. I forgive you. Nalimbisi yo na motema moko. Naza na ngai eloko te contre yo. Mais nazokamwa kaka, yo ozosala makambo ya bongo, osalaki yango mpo ya nini? But like they say, Mais nde kaka baloba, to err is human. Bon, l'erreur est humaine. Tika ngai nalimbisa yo. So you mean Bon, olingi oloba ke we can still be friends? Ya solo tozongi baninga mpenza. Wewe, wewe. Ah. Mais soki kasi olimbisi nga ata mwa lipwepwe, ata symbole. Ah, ata loboko. Napesi yo loboko. Yango wana. Merci eh. Kasi ah, comme ça ata bon ata lipwepwe nzoto na nzoto epekisami te no. Toyokani ti nini? Kasi viens m'embrasser signe kaka kolimbisi nga ti. Ah, yango ekomi su nini nga mpe nango mokomprendre jeune oyo te. Mwana mobali alobi alimbisi yo kutu na minute oza na mitifu bunga na yo. Kasi tolobi olimbisi nga nandima ata kondima ti. Eh, mwa geste ya moke kaka après oke na yo. Mwana mwasi aboni yango embêtement. Bon. Ah, zwa kaka. Posa no ekokisama. Ayambi ye phénomène. Nzoka nde c'était un piège. Eloko esalami, nguya moko ekoti ye. Mbala moko cadavere na mapeka ye. Wo. Eh, donc mwana mobali oyo ayebaki esika bakosukela. Donc asengaki bolimbisi te. Tomoni lisusu bana mibali mibale oyo kaka bazalaki wana jour yango. Nzoka nde makambo yango yango oyo keba na violence faite à la femme. Keba soki ezalaki na ville bakeka mbala moko balokoti bino na bulu oyo wo bokangami boke kolia mosekwa. Nzoka mwana mwasi akendaki kosambwa mokolo wana. Bakoloba ebele awa basali boye mboka mobimba bakoyoka sango. Mais c'est comme si tobandeli film po mokolo yango mpe kuna un chasseur abandaki koleka inkem na nzela wana jour yango mpe amonaki bana mibali misato mais jour wana banda koseka te. Eh, lelo baoseka ebele boye. Ah, eh, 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 eh. Baentraînement lelo baentraînement mpenza evandi eh. Oh, acomprendre te eh, lelo, lelo abeti lisasi te. Ah, en tout cas mwana mwasi oyo mpenza avanda na ye mama na bango aye bobota eh, pardon. Ah, do bana mibali oyo bango nde basalaki boye mpo basambwisa mwana mwasi. Ah, tozali awa. Butu wana totala boye papa avandi abwaka miso amoni inkem inkem oyo inkem ndogu yo ndenge nini ko inkem How are you? mwana mobali oyo nandimaka. Ndenge nini? Asị m ka m bịa fụ Malamu. Madam, eh, Ulemma. How is Namoni she? papa She's ozopema fine. nao na It's kimo just that I sent kimya her. mwana na yo aza malamu. But she will soon be back. Kala mingi te natindaki azoya. That's not Ah, fair otindi now. kaka ye. You can't just Eza send malamu te. such a beautiful Otindi young vraiment girl mwana mwasi out in the kitoko night. boye It's na risky. butu boye vraiment kende ye moko. Bring that here. Bring that. Nkem, yo zwa kiti yaka. Yoka malembe, tika kobeta libanda. Oh, Igem. Ikem. Ai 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 ai. Tika na biso eloko moko. That is not how to Yango wana treat elobi te ke you want to okotraite marry. mwana mwasi boye alors kolingi obala ye. When, you see, when you pet them so Soki much, olingi it will get into their head olandele mingi and they will start okoswa misbehaving. motu. Do you understand what I Tala, mean? obanda ozanga Just control. like, you know, Tika boye te. Anyway, let me not. Tika nayebisa ata lisolo ndenge mama na ye azalaka. But all I wanted to know is that Me nakoyebisa yo na mokuse a woman eza you want to ndenge marry. esengeli te otraite mwasi ntango I am olingi obala ye. Oza sérieux? Oui, oui, na sérieux. Thank you very Tala. much. You are welcome. Ekenge mpe So eleka are te. you going to wait Nayoki for yo. her or Siko okozela ye aya nano awa to okozonga nano ya Let me go nsima. and look for her. Bon, nakende olandaka si natala nzela akendaki. Bazobeta lisolo, ayaka te, aye. Yeah. Oh. Ye yo te akomi. Ah, ye wana, ye wana. Ulema, mon amour, bolingo na ngai ya mboka ye. Kara ndobo. Papa, bonsoir. Makambo eza kobeba. Ulema, kara. Ulema, ndobo. Nkem, Did you have Malemi. any problem with her? Sikoyo osala likambo te yo na mwana mwasi oyo to ndenge nini? From where? How? Papa, nabanda wapi? Tala kaka ngai. Oza sire? At all, at all. For all I know. Ata we mokie don't te have naza any na ngambo te. Nayebi na nga te ezwi likambo nini wana. Mais c'est étrange. There is no problem. Kem, likambo te. It's my daughter. Hmm? Ule aza mwana ngai. Yo kende na yo, And nakofanda na ye, will be taken tobeta care of, eh? kati nayeba likambo nini, You understand? yo oza na kimia. Help me talk to her. Papa, pardon. You know I Tika love naswala na ye ko. You are my son. Ye mwana mwasi nalingi na motema na nayebi naswala na ye. Hmm? Tout ira bien. Hein? Za na kimia. Oh, nabangwambo. Eh, Ya laro, ya laro. Hey. nzoka bandeko mwana mobali akolala te o po ayoki ata Ule! réponse te. Ule! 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 Ulema! Ule! Papa bengaka mwana mwasi na tendresse. Ah! Benga mwana na yo na mvuluba. Aya opesa kombo pamba. Alalaki pongi papa na ye pembeni. Masolo You are ebandi. so precious. Mwana ngai ulema. I cannot deceive. Lelo nakoyebisa yo oza précieuse That mpa young na man ngai. came loves you so Nakoboya yango te. He loves you Mwana sincerely. mobali oyo nde alingi yo I'm not mingi. saying it Nkem. because he has served Alingi you yo na on two different motema. occasions. No. Nalobi yango te parce que mbala mibale Because abikisi I bomoi na yo believe te. strongly. C'est parce My que nandimi spirit, soul, vraiment and body ke tells me molimo na that ngai he is the nzoto right molimo person for you. azo And he ezoyebisa nga is the ke no person moto abongi that na can yo take good ye care yo of you. mpe mobali oyo If there's akobatela yo malamu anything he has done, soki eza na But I eloko don't- esi asali tell me. nayebi na nga te I will yebisa know nga how to mwana handle hey it. bongo nakoki kosunga bino Biko nwam. talaka biso bampaka He has toyebi not done mingi anything to me. asali nga mabe moko te o I just hate him. nga kaka nayini But ye why, if I may ask? kasi mpo na nini I natuna don't te know. nayebi te o All I know is that oyo nayebi kaka I ke hate him. Hey! nayini I ye don't want to naboyi ever see him again. nalingi su namona ye te hey Ewo. makambo alingi koloba ke oyo azwaki na moi Now, seke bato wana baa mystique How can you hate Baloki ye. somebody ndenge nini okoyinaka moto boye eyebisa ngai asali yo mpe mabe moko te. Do I Eske care? ezalaka e mama papa mafu I hate him. je m'en fous nayini ye etali nga point final nalingi su te. Hey! Hey! Papa azangi explication mwana mobali soki azongi bokoloba nini ye. Eh, chance mpe nao bameleli ye masanga te ah. Mpo balingaki basanza yango akosanza. Tala na nsima. Tolamuki. Ah, oyo ekomi ba grande causerie nde naomonela awa. Misusu baosekaka ndeti kaka na ndenge akotyola. Nkem, namoni Nkem. Azalaki wana. Regard, coup d'œil. Nzoka nde na ngambo Ulema bras dessus bras dessous lolango lo fitana bamongo ndenge balobaka. Ule! Ulema, nazobenga yo. Ulema, ozosali vraiment na kizengi ya mobali boye. Hein? Suspense. Yo liboma ezi yo. Obandi liboma. Yo. Otuna nga nini? Oh, yo zoba na nga nini? Kende komi zoba. Yo kanga monoko na yo. Sinon nini? Sinon osani. Yo sinon osani. Lobela ngai. Tia. Ulema. Nalobi ya. Yo ozosala so nini awa? Yo ozomona te lolango yango oyo bolingo ti. Te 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 te. Kobanga kutu te. Tika kowela te, tika napesa réponse ya bien. Yango yo na nga likambo nini? Oyo naosala oyo etali yo. Ekipe ya yo. Oyo vi na nga ti. Okomi papa na nga? Eh, yo moto obota nga? Nini yango ko? Oh, tika na kimia ko. Eh, ebandi wapi? Mabe eza wapi? Eh? Olingo force nga? Bolingo ya, ya kaka. Nzambe na nga kaka sikoyo. Hey! Oh, mwana mobali yoka o. Eh, mwana mwasi asambisi yo. Na minute oyo, mwana mwasi amoni kote eza amoni clair ba kote kuna. Eh, mwana mobali keba. Oyebi ke mwana mobali atelemi basambwisi ye azangi réponse akoti mai eh, mwana mwasi mpe aloba bien eh, soki ebanda kokoka te koto ayaka babandela aloba te ke no kuna nde ezokoka awa ezokoka te. Et voilà l'histoire. Déception. Ulema aye kodecevoir mwana mobali oyo abikisaka ye na liwa. Lelo ake na ngambo mosusu. À suivre prochainement. Wana tozela bongo suite ya masolo. Tolobi kaka merci et à la prochaine. Ulemma bịa metụ m obi o ka anyị bikọ. Ulemma bịa metụ m obi o ka anyị bili. Nwa ọma bịa metụ m obi gị. Bịa metụ m obi. My love, come and show me love. Ikemo, come and show me love. Obimo, come and show me love. Ikemo, come and show me love. You and I will live. You and I will live, oh. You and I will live. 'Cause you and I will live forever. You and I, you and I, you and I forever. You and I, you and I, you and I forever. Ulemma bịa metụ m obi o ka anyị bili. Ulemma bịa metụ m obi o ka anyị bikọ. Ulemma bịa metụ m obi o ka anyị bili. Nwa ọma bịa metụ m obi gị. Bịa metụ m obi.